motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni lapi ekomi talo awa na mboka Kongo surtout na mboka Limpopo. Mbote na bino baso bandeko balandi manaka na biso Kongo ya sika na kati ya etando ya Birt Afrika, etando ya Bwania, etando ya solo ya bana ya Kongo. Na manaka na biso mikolo oyo mingi tozoyamba bongo bandeko na biso ba oyo babenga mibongo bangunja, ba oyo bazwaki elaka ya tata mokili pe elaka ya batumwa bambazi baso oyo baya komundela mabele ya mboka Kongo. Lelo toyambi moko eza mbala na ye ya sika aleka kati ya manaka ya Kongo ya sika abenga mibongo na Kongo ya Tata Lobola azali moko ya bakadre ya kati ya lisanga ya Vuvamu kasi lelo tomoni ye na kati ya Kongo ya sika ye moko akoleka bongo na komonisa biso ete aza nani pe na ngonga oyo aza bisika nini. Na émission oyo boyebi tozalaka biso moko te tozalaka bongo na ndeko Bendele le patriote Bendele oyo asimbi bongo elembo ya kotelemisa bendele ya mboka oyo na lopoto tobengaka drapeau pe tozalaka nanga moko bomoni ndeko Fataki tokoleka bongo kopesa losako na mwana mboka Ngunja Lobola. Mbote ndeko Bendele mbote ndeko Fataki kimia ya bakoko ezala ino nzoka na ngonga oyo ekozala malamu ubenga ntoma nesika ubenga Ngunza pamba te kombo wana yango moko esi makasi. Ok, matondo Tata Lobola yambo to lekana no ko présenter mwana mboka Bendele. Mbote mwana mboka. Mbote Ngunja Fumu Fataki. Mbote pe na ba téléspectateurs sur besoin de l'émission Kongo ya sika. Lelo to changer bon monde que to changer mais to lobaka kaka pona kolamusa bon moto na biso kwa to kota vraiment ya Kongo ya sika. J'espère bon c'est que la makasi na ba CG auto zo exploiter mikolo le pe bon spéculation na moto auto ya bi parce que aza moto mo aza invité mo kwa le barabien nyonso za pona bolamu ya Kongo. Merci beaucoup. Matondo mwana mboka Bendele mais Thomas Lobola okoki ko expliquer biso nano ko limbolela biso eloko nini différence nini eza na kati ya bakombo wana mi balotangeli biso Thomas na Ngunja. Ezali kaka eloko moko. Thomas ezali nzoka na minoko mwa ebele. Thomas elakisi tout simplement motindami. Ngunza pe elakisi motindami. Sikoyo na eteni moko songolo ya bandeko na biso bao basaleli mingi kombo wana ya Ngunza bakotisi makambo ebele pe libebi ebele. Nzoka lelo na lisungi lisusu pe ya monguna mopaya oyo ayaki apesaki kombo wana oyo ezali kombo ya peto ya motindami ya Nzambe na lopoto babengi yango prophète na komisaki yango lokola kombo ya mabe lokola ndoki lokola féticheur lokola moto ya misala mabe. Lolenge ya kotambola yango eye lisusu kosala ete bandeko ya biso oyo pe batindamaki penza na tata mokili na bakoko na biso bayepe kosalela kombo yango lisusu mabe koleka comme pour confirmer emoneli oyo bapaya bapesaki na kombo wana babengi yo Ngunza elakisi lokola mutu moko ya kisi lokola ndoki moko boye. Donc mundele moto abebisi kombo wana lisusu pe na bango moko bangunza kolandela etamboli batamboli na mokili yango eza moko ya mibeko oyo lomoli kombo wana yango wana nde sikoyo toye ko préférer bobenga biso atantoma pamba te ntoma wana elakisi kaka Ngunza kasi na minoko penza ya ebele na minoko oyo bakoko na biso balobaki kala moponami ya Nzambe yango bakobenga yango na Chiluba ntumba. Donc ezali moto oyo bazikisi moto oyo balekisi na moto oyo azali mosaleli ya Nzambe nde na Kikongo ntumwa kaka yango. Donc na Kikongo ntumwa na Chiluba ntumba na Lingala ntoma. Donc ezali kaka bongo mais comme wana pe ya ntoma na yambo na pesa mwana mboka Bendele maloba komo wana ya ntoma na sope tolobi totala na Biblia o bino boboya ka bofinga ka eza masolo moko ya kofonde ya lokuta na Biblia pe batu mingi bakoma bantoma wana nengo lobi ke kombo ya Kingunja
batu basaleli yango basaleli yango na ndenge mabe mais boboyaka mpe bamakomi oyo bantoma bakoma mpo bango babengaka bango bantoma babengaka bango bangunza te Thomas Lobola. Bon, tokoki koboya ndenge nini makambo oyo baninga babeti masolo ya mokili na bango ya bokoko na bango mpe ya libota na bango. Biblia ezali mokanda ya bana Israël, donc mokanda ya ba-occidentaux, donc mokanda ya mindele. Biso tokoki koboya yango te na masolo ezali kuna. Soko moni moto alobi ki ya boy Biblia. Liba mutuna yezo sala malamu te. Okuboya Biblia ndenge ni Biblia ezali mokanda ya mindele. Mokanda ya bana Israël, c'est-à-dire les Hébreux et les Occidentaux pour wana ezali Israël. Nde wana biso eloko biso toboyi ezali ke mokanda wana oyo babeta tam esika yoko te masolo ya biso masolo ya bakoko na biso pamba te kuna na mokanda wana jamais okokuta kombo ya Fataki okokuta jamais kombo ya bendele nzoka Fataki na bendele basalaka misala banda kala yango wana bakombo wana elimwa te yango wana bakoko na bango ti omoi mwalelo balati bakombo wana nde na tina ena lokola masolo ya bakoko na biso ebetama na kati ya mokanda wana te polele elakisi ete mokanda wana eyako na biso te bachinois bakomprena yango bajaponais bakomprena yango baindien bakomprena yango reste les mélanodermes c'est-à-dire les noirs oyo bazokoka te pour comprendre ete masolo ya mokanda wana etali bango te epuis bazongisa mokanda wana esika eutaki epai ya bato bayaki yango. Matondo topesi malobe pa ya mwana mboka bendele malgré bino moko batata na biso batoma na biso pe bopesi mokanda te oyo biso oyo ekoki kotambwisa baindo mais bozotiaka kaka munoko koboya oyo baninga matondo mwana mboka bendele. Bien, tozwi explication différence entre Thomas na Ngunza et pas ya koko ya bito benga Ngunza to benga Thomas na présentation ya ndeko Fataki apozate bino malamu vraiment te walobi ete bozalaki na boza na kati ya pouvoir mo et puis moko susu ayekoloba ete boko expliquer biso soki boza wapi donc c'est que tozala mo bobungi par rapport ya bino oui ko ese biso Thomas Lobola aza wapi. Thomas Lobola azali Thomas ya boyeli bompa na kati ya lac Tumba na province de l'Équateur, territoire du Burundi, esika biso tomineli. Donc nazali moko na kati ya libota ya koko yeli mpaha oyo akufaki mikolo misatu bafunde na mabele pe na se ya mabele alobi nde wana ekoloba ye bato bakokoka te kobimisa ye na mabele mpo babangaki bokonzi bwa ye bozalaki makasi nde wana na Équateur na Bikoro nde wana tango bakoboya kobimisa ye na mabele pamba te apesaki elaka ete bobimisa ngai soki na bandi koloba après 3 jours mpo babwakaki kaka bakasa bazongisaki mabele te na lilitali ya ye bato baboyi nde akolaka banga lobi bon bandundu moko bakoya awa bakoya na baebiteni ya nzete balobi kobeta bakake bakoya na babwato wange bazotambola mpenza na mokili alors bandundu wana bakonyokola bino ye pouvoir oyo ya boyeli ekozala lisusu te kino bandundu wana bakozonga nde esalemaki bongo vers les années 1800 nde wana quelque temps après tomoni bandundu babimi bamindele effectivement baye na biteni ya nzete oyo ebimisaka kake nde wana mandoki baye na babwato oyo etambolaka na mokili nde wana mituka nyonso oyo ye alobaka esalemaki yambo koko natebio mungo yambo koko bakunda ye minduki ezali koexiste te munduki ezalaki te wana vers le début du 19e siècle mais royauté wana ebanda kala depuis le moyen âge nankoke monge mpembe oyo babengaka mongu c'est-à-dire mungu yoke nzambe ye moko nde moto ayaki donc mungu biso bengi mongu soyeli babengi mungu nde wana ye wana dote royauté wana eyaka bongo bazalaka kosalela mandoki te mais bayebaka kosalela moto mpe koapprivoise yango na balolingi nyonso pamba te bayebaki deja kosalela kake. Ok, alors sikoyo lere kaka yeli mpa alimwe alobi ke makambo esali babu kokungola ye nde alobi ke soki mindele wana bandundu wana bazongi ni bokozwa royauté nde wana après 1960 tokomi na 66 mama moko abimi komona ye elime ezale alingisaki sud de l'Équateur presque nyonso moto nyonso ayebi ye komi na mbandaka tuna kaka elime ezale moto nyonso ayebi ye
aye kozongisa royauté wana nde yaki kovanda na kiti ya bokonzi wana. Alors azalaki na bato ya sengelaki basala na ye oyo bazalaki na libota na biso ya ntomba bazwaki le même pouvoir. Tokotanga moko lokola ebale mbonge obukaki sango na Kinshasa waningisaki Kinshasa mobimba komona ye Yeli Mpela famba te Yeli Mpaha nde eza titre oyo bazali kopesa le roi de Mpaha. Donc Yeli Mpela ye bazalaki moko na kati ya royauté wana ayaki aningisaki Kinshasa na pouvoir ya makasi oyo ata ngunza moko te na Kinshasa akoma na matambe wana. Mais kolandela kaka etumba yango ya mokili atambolaki na lolenge oyo ye atambolaki ekuna na mboka bikoro bamonaki ete akokoba koba etumba te na lolenge ye amemelaki makambo yango nde omelaki te asalaki mbula misati nde wana lobola lo ilondo akoya kaka na lignée wana ya boya libompaha na kobanda kosala mosala na moko ya mboko ya africain nde wana emonaki biso papa nkusu na vuvangu bazali kosala mosala kaka na lolenge yango biso tozali kosala nde biso moko tozwaki likanisi ya kosala émission Bayindo Bolamuka na kati ya vuvangu na kati ya vuvangu te Bayindo Bolamuka ezali ya lobola lo ilondo moto asali yango na kendeki na signé contrat na RRTV nde wana nafutaki pe misolo nga moko nde wana mfumu nkusu akoya kotalisa biso ete kozala malamu tosala na bango pe bakoka bongo kofinanse émission wana nde wana ebandeli ya biso kosala mosala na kati ya lisanga ya vuvamu nde wana émission Bayindo Bolamuka ekokoma lokola émission ya vuvamu pamba te emoneli ya biso nde emoneli ya vuvamu ekozala ndenge moko nde na kati ya kokoba mosala tokomaki déjà très proche na papa nkusu nde wana tokomaki bangunza mais kolandela biso lokola to bimaki déjà roi prince na kati ya boya libompa tango tomonaki ete objectif na biso makanisi na biso oyo etindaki biso ete tosala na vuvamu mosala yango ezalaki lisusu te ndenge molimo atalisaki biso nde wana lokola mosala yango ezalaki lisusu te nde tozwaki likanisi ete tokoka bongo kobendana tosala na lolenge oyo molimo azali kotalisa biso. Voilà, bozwi likanisi ya kobendana bosala na ndenge molimo azali kotalisa bino après avoir kotravaille pour bozalaki ngunza kotravaille pembeni na fumu kusu après avoir kopesa fumu kusu batoli ebele ememi fumu kusu na politique te biso tozali komona makambo na lolenge wana te biso totinda bango te ezala bango ezala biso ezala mfumu kimbangu ezala mutamachwa ezala papa mpadi ezala nemwana nsemi biso nyonso tozali ba sociétaire tozali batinda biso na mokili ya molimo bakoko bato batinda biso papa nkusu tosalaki na bango ndenge bino moko bolandaki Bayindo Bolamuka oyo nga na uti totalisa bino euti na likanisi ya biso tosali yango nde totambolaki ndenge totambolaki mpona kolamusa Bayindo sikoyo bango mfumu nkusu na etinda oyo bango bazwaki bamoni ete bakoki kosala na lolenge oyo bango bazali kosala kino lelo wana ezali lolenge na bango makambo na bango ezali bango na mokili ya molimo donc biso tokoki kojuge bango te mais kasi te biso tomonaki kaka ete Bayindo bazali kolamuka balamuki te chaîne de télévision etondi awa kaka pasteur masolo oyo tango tobandaki yango na Bayindo Bolamuka bato ebele bandaki kotika déjà christianisme na islam babandaki kososola ya solo ete bakoko na biso mpe bayebaka Nzambe et tozalaki kozwa bato ebele par semaine. C'était des centaines qui nous rejoignaient dans la religion africaine. Lelo ezali lisusu bongo te nde wana biso tomonaki te biso esengeli tokoba kaka na mosala ya bolamusi Bayindo nde wana bango bazali na lolenge ya bango ya komona oyo biso tokoki koporter jugement te pamba te tozali na aucun droit ya kojuge bango na biso bato batindaki biso ali bakoko na biso ni bato bakojuge biso na etamboli na biso bino bozalaki na kati déjà ya komba ya kolamusa Bayindo ya rêve ya Bayindo Bolamuka na kati émission bobandaki kosala na passage na bino na vuvamu boregreta yango te lelo bon nakoki jamais koregrete passage na nga na vuvamu pamba te tata mokili ntango apesaka makabo azali kopesa makabo mutu na likabo na ye jusqu'à preuve du contraire. En tout cas nazoloba yango clairement papa nkusu mpo na nga
azwaki likabo oyo ya makasi ya munene penza ezali likabo ya côté ya mibeko ya bikela. Mibeko ya bikela c'est quoi? Ezali likabo oyo ba pharaon bazalaki kosalela babengi yango la maat, l'égyptologie, c'est-à-dire la justice et la vérité. Donc ezali na molimo mobimba oyo elataka bato. Alors comment la moto azwi likabo wana c'est que moto yango pe azali mukete pamba te soki otangi mibeko ya bikela okoyeba mokili yango ebanda ndenge nini bato babanda ndenge nini ndenge nini ezali pamba te soki tolongoli bato na christianisme tolebisi bango bolongola bible sikoyo tokoremplace nini il faut to remplacer bango eloko mateya oyo ekosala ete mituna oyo nyonso to bible amekaki kopesa barbiyano nde wana biso topesa bango biyano yango de façon beaucoup plus claire. Mais lelo Bwanya wana, je suis très sincère, nazui yango na kati ya lisanga ya Vuvamo. Donc je ne peux pas regretter passage nanga. Mais eloko ezo salanga passe tout simplement ezali ke mayele yango oyo nga nazui kuna ezali te ke papa nkusu mutu abandi yango te. Et c'est ça la plus grosse erreur et pas ya bande ko ebele oyo tozalaki na bango kuna ndenge bazokanisa. Mayele wana la maat, la justice et la vérité ou la loi de la création. Et ezali mayele baino tobana ikosala yango depuis l'époque pharaonique. Quelques bribes de connaissances, moi ndambo ya mayele pe ezali tokoki kozwa yango d'une façon horizontale, papa nko ça suit yango d'une façon verticale. D'une façon horizontale, on peut compléter de sorte que lelo ezali bando batangi be komia bikela. Soko tuni quelques questions à kosuka, à kozana bien noté. Mais zoka, soko boakiri son égyptologie, tout devient clair. Yango biso tobaki te il faut tolongwana on parce que ezali bien que na tangi nsiku na kati ya lisango ya Vuvamo ezali na mituna ebele oyo na koki koyanola yango te. Mais zoka tango na eko compléter connaissance on na zoki na Vuvamo na eko compléter yango na égyptologie nde na eko mona munene ya papa nkusu. Alors soki ngai na zala kaka na lisanga ya Vuvamo na talaka mokili pe histoire te na salaka pe ba recherche d'une façon horizontale te na lingaki na yeba ye penza malamu te. Malheureusement c'est ce qui se passe aussi na lisanga ya Vuvamo ba éviter ki azwaki likabo mais likabo yango esengelaki ezala compléter na bato mususu pamba te moto ami kokela te. Donc ezali na ba limite na yango en quelque sorte na lo bezali okola moto ya pesi plan du cours matière ezali développer pe. Alors ba ko développer matière ezali bato mususu bakoya bana na biso bakotalisa yango. Et donc ce n'est pas donné à tout le monde pour la foyer baké a ezali plan du cours a ezali matière à développer ezali kaka badon nous ne pas y acte d'attendre. Mais comment bokotaki na tina ngambo ya ba prophétie? Bon mais justement na lobi que o ezali ceux qui tokotaki na ngambo ya ba prophétie ezali justement un des points o tomona ki tomituna ki tulibi mais awa ezali une lecture fumukimango alobaki ba prophétie ezali claire. Mais explication de ma prophétie, nous avons posé la mission awa, explication de ma prophétie, ezali clarté. Alors, tout le monde a dit ah, moto oyo le kola moto amikokela te. Azali na likabonaye na domaine musu. Alors nous on a considéré que likabonaye ya bango ezalaki nsiku. Donc kotangisa nsiku. Mais ton dimité ti lelo ke bazali na likabo ya science to pe ya politique tondimi yango te pe wana titre kozonga mokili ya molimo po tozali na ba prévention surtout ete bazali na likabo wana te pamba te tango tozalaki ku azali kotangisa mibeko ya bikela et puis tango azalaki ku buka penza biblia boye personne ne pouvait parler, aucun pasteur, même le fils de Dieu bo ya mindela ko kolobate devant Campus. Mais les autres temps on va continuer la politique et la science depuis ce tomoni que kokokate kozala sima na bango to défendre bango na mayiwana et to défendre pe prophétie na lolenge bango ba to expliquer yango to sala ke to mbele. Mais ba prophétie belé pesa maratata lobola kozala na no sur place il y a liboso corps ya Mbuta Tshisekedi et Konyata Mabela Kinshasa te ya mibale Kabila 4e président élection ezate wana tata ntoma lobolo za na kata bisanga ya Vuvamo. Mais sikoyo ndenge bozalaka tant prophétie ne pesa maka na makambo bolobage ko sala mate esalami esala bino ndenge. Bon na lingio na défier yo bota lisanga esika ntoma lobola alobaki ke ko
ya Tshisekedi koya te. Thomas Lobola yo olobaki yango te. Lelo biso ndenge tozana tata awa mukambi na biso tokoki kokena ye quelque part tango apesi message à lobby soki tomoni yango bien te tokoyebisa ye et message oyo vraiment eza bien te, il faut kotika, il faut koluka kolandela yango bien mais bino tata Thomas Lobola tango tata nkusu abandaki koloba bongo réaction na bino ezalaki ni bino pe bobandaki koapuya mokino tina babalabala matondo mingi ndeko na ngai collaboration na bino ezali ndenge moko te obiso tozalaki na yango na tata nkusu nalingi oepargne ngai makambo ebele nalingi oepargne nga makambo ebele napesi kaka exemple nakota na polémique na makambo ya molimo polémique ezali te donc nakota na polémique mais nalingi tout simplement natalisa yo que tango makambo yango ebandaki kosalema preuve que tozalaki kosepela na yango te ezali ke tobendani et l'autre preuve sur la prophétie pour prophétie oyo nga nazalaki kodénoncer awa sur les 4 présidents na dénonçaki yango wana et okotikalaka jamais komona esika nga na soutenir yango nazalaki kosoutenir président Kabila lokola papa soki mwana moke abali mama na yo okobenga kaka papa et nazalaki pe kosoutenir makambo ya mfumu kusu ebele pe nazo kosoutenir yango ti lelo mais nazali esalaka nga pasi komona ke moto à se rétracter, à se dédire, à se rebuffer. Par exemple, pendant tout le makambo ya président Nkondo Tshisekedi, tango azalaka na bombo. Nga na zwe bisayo que papa Nkusu na etunda ya zwa ki pena molimo ya zwa ki, il n'est pas le moindre. C'est le tout premier prophète. Oyo atalisaki ete pour que totambola malamu na mokili na biso bakoko balakisi ete lokola tozali na 4 royautés ya Bangala ya Baswahili ya Bakongo pe ya Baluba donc minoko wana mine ezali ko représenter les 4 grandes royautés système politique na biso nesika to copier mindele to sala système rotatif ba Kongo baliaki Baluba Bangala baye kolia Baswahili balie Baluba baye après to zonga après ça qui même et pas l'angle parce que j'étais très proche de lui makambo ebele aloba na banguza mosusuté alors après ça qui même Nathan oyo chaque royauté est collier la bokonzi et c'était génial et j'en ai écrit na koma yango pe na kati ya livre nanga moko komona ngo comment sauver l'Afrique noire na mettre na proposer na notre postérité na bana na biso batala lesika bazwa makambo ya midele batanga makambo wana oyo ezali ba invention ya mokili ya molimo ya papa Nkusu. Alors, tant que comme qui m'a solo, il y a président Kabila 4e président. Et moi nungu eye kaka tango tozali to na banguza ke non après Baswahili makambo ekoriske zonga lisusu na ba Congo Nkwatulendo azali koya. Alors, moi je me dis comment est-ce que tokoki koloba une chose est son contraire maloba mibale mais maloba oyo biso tokoma yango déjà na livre et uta na mokili ya molimo peso kotali yango boye ezali bongo yango esalaki ke biso tulongwaki na Vuvamo avant que Fachi abima président de la République parce que nous avions plus confiance na makambo oyo mfumukusu alobaki avant yango te tomonaki ke yango eutaka tout droit na bakoko na biso na mokili ya molimo makambo ebele oyo yaka na sima tondimaka tete makambo wana tomonaka yango penza euti na mokili ya molimo te yango tobimaki et la preuve mpona kolakisa grandeur na ye na tango wana tozali kosala na ye c'est que okomona ke prophétie oyo alobaka sur le système rotatif yango wana ekokisami sans que le peuple lui-même se rende compte donc tozali manipulé par notre monde spirituel sans que biso toyeba nde yango ozomona rotation wana ndenge ezosalema yango nazali koprofite na occasion oyo nayebisa na ndeko Martin Fayulu oyo nazomona azokende kofingaka kolobaka mabe po na mokonzi ya mboka asali boye azwi basi boye asali boye mokonzi ya mboka azali représentant ya Nzambe alors salite na ye ekoki kobima libanda te soki lelo ye mindele basimbi ye pour que afinga wana akosala yango eza na moto akoki kokanga ye te pamba te bango wana bapoliticien ya biso bakoma lokola biloko ya mindele akofinga akosala alors sikoyo azofinga ye na facilité mpona nini parce que esengeli Tshisekedi bafuta mpe makambo bango basalaka
bango pe bazalaka kana logique wana papa na ye Tshisekedi wa Mulumba azalaki kofinga bongo. Arrêtez-moi Kabila, celui qui va me rapporter vivant ici, il aura quelque chose. Tu vois, de Babylone konyon so wana bazozo wa makambo ya mindele. Nde yango monique de la même façon a commis Tshisekedi Tshilombo azo subir sikoyo etamboli ya mabe ya kozanga kotosa mokunzi. Yepe Fayulu lobby parce que système rotatif on les a fonctionner. Après Baluba, mais quand on a les sous pas il y a Congo. S'il est établi que respect Waneza, Ndekonangai Bemba, Zela Nano Biso Toza Moussika, nous sommes le seul, il y a 30 ans. Baninga Balé Nano, donc Biso Banga a souffrir, Nano Za Moussika Nabiso. Alors, le coup la coûte Bakongo Abakongo Babebi Simingi, Fayulu, Ndekonanga, Zalama Yele, Kanga Mote Maneko Fayulu, tout Nabino Ekuya, Kofinga Te, sinon te yopo Kusamba, pour les avoir Est-ce qu'il y a solo vraiment pouvoir Isa et pas Yabalouba pour Toruta Kiolanda? Premier ministre awa lobaki était tant ba déposer les ba liste ya ba candidat oyo il faut ba tia bango na ba poste ministère ya ba ministre alobi bien que akotala soki atali akosolola na des chefs nae akosolola na mwana mboka Tshisekedi asololi pe na mwana mboka Kabila soki totali président ya Sénat tant azwaki pouvoir au lieu à remercier président en place à remercier président Kabila. Tozui le sous-président de l'Assemblée nationale Ndenge Moko. Dia solo est-ce que mboka oyo tozana ba président boni. Ce qui pose moi na mboka Fayulu kuna na ngambu na président Eli yende azwaki me ba yibie victoire na ye. Oyepe moi na mboka Tshisekedi ye ba pesi ye kibokondi mais yete mutazo diriger bokondi tout eza pas ya sénateur Kabila. Sikoyo ndenge nini bolobi ke prophétie ya balubo mfumuku solobaki esimbi pe. Ozomona te ke mambungo ezokende kaka bo. Ndekonangai, le pouvoir s'incarne dans le chef. Moto azaka na pouvoir ezali mokonzi. Tout ça ozomona wana ce sont des velléités ya koyiba ko gérer mindele. Le président Tshisekedi dans une année a pour déposer parlement wana. On ne le souhaite pas. Et puis à se tailler une majorité à son niveau, à sa mesure. On est en train et ce ça le mabongo pour l'année parce qu'on a copié aveuglément la constitution Yamindel. Il faut beaucoup de temps où le pouvoir est rotatif et ça mokili ya molimo. Mais mibeko il faut se battre pour ya kokamba lolenge yango. Mais mibeko yango ezali nanu ya bisote. Et on se bat pour que tous wana mibeko oyo kosala ke to kamba non seulement dans système rotatif mais aussi na mibeko ezali ko s'adapter na ba réalité na biso. Na ko na pèse exemple moko mandat ya président ezali 5 ans une fois renouvelable ndikonanga. Na France budget ya France ezali 2500 milliards de dollars. Budget annuel ya France ezali 2500 milliards de dollars. Alors pour aller aux élections après 5 ans, les Français vont dépenser 650 millions de dollars. Écoutez, 2500 millions de dollars à 650 millions de dollars. Qu'est-ce que ça représente? Qu'est-ce que 650 millions de dollars représente pour un Français qui va aux élections? À toucher rien du tout, même pas une goutte d'eau, n'a budget naïe, il y a 500 milliards de dollars. Par contre, le Awa, budget Nabiso Ezali 5 milliards de dollars. Pour aller aux élections, il nous faut 1 milliard 500 millions de dollars. Donc pratiquement le 1/3 du budget national. Donc le Congolais qui va aux élections après 5 ans devient de plus en plus malheureux que le Français qui ne ressent rien. D'où il faut revoir la constitution donc avec un système rotatif les élections auraient pu se faire rien que dans une province donnée. Babimisi mokonzi aye awa et puis l'élection on a payé ça le matin à niveau que la population nyonso ba kosa la kaka ba chef coutumier bosangisi bango lelo net na baluba net exemple ya baluba bazana benaka nyoka bazana ba babinji bazana balulua bazana baluba à peu près 4 nini bazali kuna siko ba chef coutumier na bango de balobi ke tout o ba kolia tout ro kuna ba kolia tout ro ba
Bazo Kenebo, Basali l'élection pour ébattre tout le monde, leur chef, et ça ne vous coûtera rien. Vous voyez? Alors ceux qui sont là, considérer, Bolobi, oh, Balou Babazali, Wapi, tout ça, tous ces alliés des autres ports, na Makamouwa, na la constitution, Toyamba, ils allaient pour la bissoter, ils allaient pour couper le chef, ils allaient pour la bissoter, mais ne vous en faites pas, le chef de l'État incarne le pouvoir, il a tous les moyens. Il y a pour récupérer Yango, mais tout ce que tu vois là, oh, président Kabila Ouete, tant que ne vous en faites pas. Ngaï Naza Ntoma, mais je te promets aujourd'hui, ce qui président Kabila Kanisaki, qui a causé un pouvoir. Quand on a ceux qui savent le local Ntoma, a causé un kate. Ceux qui m'ont collé à causé, dès en 2023 à Zonga. Total. Ceux qui ont Zongi, il n'a les alliés, il y a causé Yango. Donc, c'est un système rotatif. Tikala possession. Bon, TV bilili oyo to bombango. Très bien. Comment pour na ko la Thomas na 2023 nini oyo ndenge to koma to komi wapi par rapport à malobala bino. Mais ce qui tozongi kaka na malobala bino bolobi était constitution to ça ngo eza constitution ya bapaya MDD. To photo ça ko tozongi la constitution je sais pas ce que ça a déjà ou bien il faut tout créer constitution et biso moko wana bo ya na biso kasi soki lelo oyo to sali constitution mususu to longo na constitution bapaya na constitution mususu ba politique baza ba mayele belé to koya kozonga kaka lelo oyo boboyi lelo oyo ya kozongisa mokonzi ya mboka ya kala sénateur Kabila na bokonzi na mapono meza koya bozomona teke bozo soki makanisi na bino Thomas soto bito landelango to respecter yango tozongi sous sénateur Kabila bokonzi et puis o nyos bato wande ko raisonner pour naé et kima et puis to prophétie ya fumu kusu ya mibali ya bosote ya mibali ko wande ko soutenir président Kabila ils ont respecté et que respecter na ndenge nini pour arozonga ici dans bokonzi donc ezaka de quoi mandat ko travailler na Chilombo et puis mandat na zoni na ye parce que vous changez constitution mais tu peux changer ndenge nini parce que la constitution wana ya bakoko na biso ezali ko prévoir un système rotatif de royauté na peso exemple moko pour que ce soit la malamu qui président Kabila ko ki kozonga te biso tozali na sud de l'Équateur bon tozui province royauté ya Bangala na royauté ya Bangala kokuta royauté ya Bangbaka royauté ya Bangbangi royauté ya Bangombe royauté ya Bamongo donc Bamongo soko ba tete la nyonso il faut tout diviser mboka ezala ndenge wa royauté ya Bamongo osuna ba tete la nyonso et puis pratiquement 4 principales royautés wana na ba Mbuja. Vous comprenez un peu ça, Mbuja, Ngwaka, Ngombe, Bangbandi, na Bamongo. Voilà. C'est quoi ce qui est salé que tu na ba élection. Ce qui n'est pas Bangwande balé 32 ans. Mais c'est exclu, ils ne peuvent plus se représenter. Vous comprenez? Et comme algo qui dans na Bamongo. Toluki kuna soit tengela ntando, soit tenga ntomba, soit motetela aye kolia. Vous comprenez? Ceux qui payent tout na bango et siri, to le kitu et tali tout ti et zone ici sur na bangala algo. Bo tozo kende kaka bongo. Président Kabila papa na ye azalaki mutu ya Manono, c'est pas moi, hein? Mutu ya Manono kuna. Mais c'est fini pour eux. Donc basiri si royauté wana. Là va soyez va kozonga ça ne sera pas ba soyez bazali et pereti na kisangani bazali. Ndenge ni ya kozonga. Donc belle eko kende nde bongo et ko sala tout wana. Donc na ndenge mokili ya muri mukuna ezali je profite na micro na bino na caméra na bino ya la kisa rais que peut-être azwa ka ba occasion te ya kutambola na ba royauté belé le pôle bangala batia qui est là-bas les bateaux dans le roue donc c'est pela ka penza na bangala te atambola ka pe mingi te alors nde yango ke esala ki ke assis ça capé mandat spirituel na été c'est ce qui est vrai donc assis il fallait y a un mandat spirituel au ba pesa kana chaque royauté ici la kate alors sikoyo lokola ekati ici donc ekozonga te il faut basoyer de basirisa et puis tozongi lisusu na bako bakongo basala 5 ans kaka pona ba trahison na bango wana alors sikoyo il faut bazonga lisusu bango donc 2023 tozonga bakongo bakongo no mais il fallait bazonga
à moins que tous à la trahir. Le coup là-bas, donc mindele, on m'a commandé d'ailleurs sur pied à pour battre. Le coup là-bas, donc on a mindele, ceux qui va monter des mots, on a quoi ah côté kuna et vous allez donc ce soit qu'il bon, mais ceux qui va prendre bazali prêt. Je crois que pouvoir bazala kimia ba bundisate et kozongi là-bas. Tozongi sur Binobobi était président Kabila assistant mandat na spiritualité. Assistant mandat spiritualité tandis que yé abandé ko croire na religion na biso. Président Kabila to na mona bilili mususu on n'est pas fait avion qui va vite. Oui, to moi bilili mususu chef d'état face na ba chef coutumier à s'incliner mo continent na lenge na à s'incliner à pesi à tiki lembo avant à les kanzela. Donc tout le monde ba quoi vraiment sangisa ba chef coutumier à sola ba kumu tout ça. Lelo oyo chef d'état otoza na à moitié à l'équipe tout à pourcentage GB na christianisme. Donc tout 100% pour Aza chef d'état Aza n'est chrétien. So moto oyo azalaki ko croire moi qui na religion na biso asisi pouvoir na spiritualité. Et que ça boni na chef d'état ko Aza n'est chrétien. Donc on vient de l'émission bon on a évité émission de linga qui est la spirituelle et comme c'est tellement politique mais c'est ça tozozo ngako ngasi spirituel. OK makambo to za ko bana médiateur. Mobutu Azalaki le premier grand président Oyo a signé déjà beaucoup preuve 30 ans de pouvoir plus de d'ailleurs. Donc c'est pour te dire qu'on ne peut pas être chef de l'État na RDC sauf qu'ils ont une certaine dose à beaucoup côté c'est pratiquement impossible. Pratiquement impossible. Et donc, le président Kabila a signé ça comme mandat n'a été, il y a beaucoup de raisons. Il y a beaucoup de faux. Bon, ça m'a comme sur le président la médiaté. Il s'était entouré de beaucoup de faux. Et ça n'a pas tout le pouvoir spirituel aurait dû se transmettre dans le sang. Mais tellement baïndo ba baby, il ne faut pas s'attendre à ce que Fumukibango soit kalingia ya lelo. Na magie, na puissance révolutionnaire ya Zaki na yango, akoya pas forcément na libota na ye. Et raison pour laquelle nous sommes na ba tu ebele ba zo sala mosala Fumukibango a salaki ya ko bunda contre Mindele, bazali na libota ya Fumukibango. Alors il y a beaucoup de faux chefs coutumiers, des faux Ngunza, des faux, bango va sali payer. Bande bantoura qui. Voilà, ba kozala kuna ebele. Alors na bona même plus polémique côté wana. Mais c'était alors yango ça qui était na etumbalera ko Mindele ba coincé makasi coincé, il y avait beaucoup de courtisans et aussi beaucoup de flatteurs à ses côtés. Nde yango mokili ya molimo ekokaki komema ete na niveau où Mobutu azalaki. Et encore, et là qu'on peut trahir Yemingi, c'est là que le silence il a été trop silencieux. Abimisa qui polé l'été, que voilà, il faut qu'on défende les religions africaines, bien qu'il y ait quelques mondes, mais il fallait vraiment une école de la religion africaine. Et Vanda, avant de Sayango, il y a la royauté, il y a 20 ans. Et puis encore, il a été trahi. Il a été trahi par beaucoup de gens parce que, en réalité, après hier, il fallait des morceaux, il y a son pouvoir. Pour que atteindre le nombre d'années indiqué par notre royauté spirituelle, il fallait pas. Combien? Voilà tout consoler yango libanda ya micro. Alors donc il fallait moussoyer yaya. Mais malgré on c'est ça les maquis parce que bango moko baswahili bazala qui vraiment préparé pour comprendre que le pouvoir spirituel, le pouvoir est d'abord spirituel en Afrique. Bazala qui préparait pour la Congo. Il y avait beaucoup de courtisans de la fausseté au Bazala qui pembait de naïe. Ça c'est pour Ndeko Tshisekedi. Oui, Ndeko Iba Keza Bitumba. Et ça Bitumba Yamakasi Mobutu était d'abord un grand chrétien catholique Azali comme la commune. Par la suite, il était devenu ce qu'il était devenu. Donc pour Ndeko Tshilombo, je ne peux pas me permettre Yakoloba position spirituelle naïe. D'autant plus que peuple naïe, communauté naïe Balouba, ils ont produit 80% des pasteurs. Alors, or, il faut que nous soutien côté Wana. D'abord, il y a peuple naïe. Parce que quand je soutiens un peuple naïe, c'est fini. Donc, le reste, accordons-lui un peu de temps. Et vous verrez ce que vous n'avez pas encore. Nato Kobango la médiateur. Il ne faut pas un bon même dans discours Wana. Toujours pour ça. Eza émission comme Wasika, to solar la bino ba oyo. Boza inspiré na molimo pe moko bimaka biso na ba question mosusu oyo eza
les autres arrêtent le lingue tous ont na religion. Est-ce que Thomas beaucoup confirmer biso était pour confirmer ou bien pour expliquer biso était na kati ya religion na biso na bangunza to épargner ba chef coutumier il y a aussi des faux na kati na bango tout comme il y a aussi des vrais comment on a pratique la chef coutumier il fallait il y a vrai débat à la ébélé donc bon voyez il y a vrai nini na fondé ce qui a vrai président bas à la Québec va constituer à force président Kabila Linga Kazwa autant d'années le Kola Mobutu pour Balinga qui va entourer et puis à convaincre bon erreur président la mingi côté à chef coutumier plus Ezali et puis il y a mon président Kabila il était trahi à tous les niveaux. Est-ce que message Oyo et Bandeko comme la paix sénateur Kabila chef de l'État de l'époque il y a par rapport il y a la transition où il y a pas pouvoir bon comme c'est là on a mato ya zoé bakeno tozano na pouvoir biso ba soyez il faut to ba regarder en haut au lieu ya ko s'agiter négativement yaki wana ti le pouvoir qui na baluba. Je suis moi-même personnellement je suis entré dans la présidence de la République pour déposer des lettres plus de 4 ou 5 fois à l'intention il y a chef de l'État mais la limite était à temps moko côté comment pour tant que tout ça c'était à côté à Fumutusu je vois un peu ce qui s'est passé là-bas. Je ne pense pas que Bandeko Baswaï nous prenait au sérieux. Donc la religion africaine est prise au sérieux. C'est une des raisons où on a automatiquement qui est obligé na lungwaka kana vuvamu pour présenter la religion africaine na face mosusu. Face au Kendela qui n'a yango lokola bangunza on ne nous prenait pas au sérieux d'ici là ne vous en faites pas et comment on a la deuxième face à la religion africaine. Donc ma lettre Zalaki mais il ne nous a pas du tout approché. Il ne nous a pas du tout approché. Faute à yete, faute pena, Banguza Bazala qui organisait, surtout Banguza Bazala qui organisait, ils étaient plus attirés par l'intérêt mercantile. Il y a Bozui, parce que bon, la biche Banguza, Bola et Zali Makas, Mingi, Bozo le président, pour Bozui s'est classé dans la société, il y a un groupe qui peut-être qui force spirituelle na bisote, il y a un qui bisote. Donc, les alliés échec, responsabilité, les alliés partagés, na biso Banguza, donc Thomas, na Bango pe politiciens, surtout Bango biso Baswahili. Ils ne nous ont pas pris au sérieux, pas plus qu'aujourd'hui les Balouba. Ils ne nous prennent pas au sérieux. Donc, vous savez pas de démarche, mon peut-être jusque là. Non, nous on ne va pas chercher des politiciens. C'est ça aussi, nous, on ne peut pas chercher des politiciens. Les politiciens doivent nous chercher. Et c'est ce qu'ils feront eux-mêmes, ils le feront d'ici là. Maintenant, Thomas Lobola. Baindo bazana posa baeba lelo kolonga ya Thomas Lobola na lisanga ya vuva mission ya Thomas Lobola ezali mission ya Thomas Lobola ezali kubunda kaka mission yango échanger te kaka baindo balamuka mission za baindo balamuka mais baindo faut que pour que balamuka baeba spiritualité na bango ba comprendre que Nzambe azali omniprésent et que Nzambe akoki jamais pour qu'il la qui c'est pas ya mutu akene kobeta lisolo pas ya moto mosusu mopaya mutu wana aya akoyebisa wa kitalanga Nzambe kongo nanga boye na salaka boye pour que oyeba ngai pont ezali boye te bongo te Nzambe amilakisa na bikolo nyonso pa ya mindele amilakisa ebisa bango bobenga kanga ya wa epa ya barabe ebisa bango bobenga nga ala epa ya bachinois bobenga kanga izwara epa na biso pe lakisa biso bobenga nga mungu wa mapenzi alinza komba wangi ilonganza pa kongo mbidi muku wa bankambwa mawe janangila donc wamba mpungu tulendo ne kombo la tsaki pa bakoko na biso. Alors ceux qui yo saleli bonzambe na lolenge na yo te oyo Nzambe amilakisi epa na yo salari na ndolenge ya bapa kozala esclave et c'est ce qui nous est arrivé et donc il faut mutunga la muka comprendre que esengeli ya la pasteur abenga Nzambe yawe pour que a mi bénir so alingi ne sika kende na poto ko kende kuluka voiture bomengo ba veste ba parfum ya kitoko na poto pamba te baninga kuna ba respecta ba koko na bango babenga bango ba santu babenga Nzambe na minoko na bango yawe
donc soki alingi ye mpe akoma bongo asalaka voiture ye moko awa asala veste ye moko na parfum ya kitoko kolia ezala ya bien donc asala lokola mindele donc olie copier mindele pamba wana ezali buzoba mais a imiter bango c'est-à-dire aluka nzambe lolinge mindele baluka c'est-à-dire na kota na ye na bokoko na ye na bizaleli na ye na kozala na ye bachinois basali bongo tala ndenge bakomi bajaponais la même chose baindien pour bakutu te donc motu na bokoko na ye reste motu mwindo tala ndenge yaza donc mission na biso komba na biso ezali komema bato balamuka pa comprendre nzambe azali nani akoki kosunga biso na lolingi matondo toma lobola tokomi na suka et j'ai deux ou trois questions toujours chité awa toma lobola kolanda maloba olobaki na mutuna moko ndeko bendele atunaki yo olobaki ete kobima na yo na kati ya lisanga ya vuva mpo monaki ndenge bobandaki bayindo bolamuka kolamusa bayindo ezalaki na mokolo 100 personnes 200 personnes o bazobenga bazoya kosangana na kati ya lisanga mais ntango omoni olie bolamusa bayindo bozolamusa lisusu bayindo te yango esengaki ke okende mupatemeno bima libanda kasi lelo ntango yo ozokoba kaka na bitumba wana ya kolamusa bayindo eske na maye oyo yo pozalaki parmi bato oyo bazalaki kuna oyo boportaki message wana ntango lelo yo bendani ozongeli kolamusa bayindo ndenge bandaka kolamusa bayindo bandaka siko nini oyo oyebisi bayindo comme témoignage comme moi eloko mwa boye kokokitisa bawa motema mpo bazongela kolamuka ndenge babandaki lisusu kolamuka te c'est bayindo babungaki déjà babungaki balamukaki par après bakomi découragé na certains messages tout ça nini okolo basupo na kolamusa bango très bien en tout cas na sepeli makasi na motuna botuninga motuna elenge kitoko penza eloko biso tokotalisa ezali kaka ete esengeli na bango bayeba baye banisepelaka na biso makasi baye kolemba na etamboli oyo toye kolakisa en dernière minute basosola ete tata nzambe mpe bakoko na biso bazali moto te bazali eloko yoko te bazali munene nde wana bazwa kaka ndenge kaka biso na mokili tozali awa président ya RDC azali président ya Congo Brazza azali président ya Angola azali président bango nyonso bazali ba président ya bamboka na mokili ya molimo mpe ezali bongo ntoma akoki koya ya mboka na bino ntoma wana te yende azali nzambe donc lere ye akoya akoki kobebisa tout comme akoki kobongisa alors bino ekisengeli bozwa nini bozwa le plus important ya oyo ye alobaki pamba te azali kaka mutu alors mokili oyo ezali na poids makasi yango nga na bisaki lela mutuninga liboso ke nakoki kojuge te pamba te bato oyo nga namoni ke mokili esali lokola esakanela bango nzoka bazwaki bilembo ya minene epai ya bakoko na biso me mokili ebundisi bango alors nga nakoki kotuta tolo te donc moto akoki kokweya na mission to mpe kobunga mais bino bo retenir le plus important oyo ye azalaki kotalisa yango ezali ya solo to mpe lokuta pamba te bino oko bozali suffisamment intelligent ya koyeba ke awa alobi ya nzambe to mpe alobi makambo ya mosulu azoluka bomengo ya ye moko to mpe azoluka mpenza bayindo balamuka donc il suffit ya kotalaka mwa moke mpe okocomprendre alors konie te bonzambe na ye pamba te moto abungi na mokili te bongo te donc yo tala kote mpenza bonzambe ezali mais na lala toyaka na mokili oyo orgueil ya mokili mpe ezalaka nazali monene surtout soki toyebani esika problème ezalaka soki moto oyebani okolinga te otambola makolo okolinga te ozanga elamba po koyebana mpe ezali ngambo nde eloko ebomaka biso yango wana koyebana mais yo luka otala kaka message ezali nini nde yango omoni ke bakoko lokola bayebi ke message ya bolamusi bayindo ezali très important ntango bamoni ekomi boye balongoli biso te message ekokende boye te mpona kolia na komela te nde yango biso tozali kokoba yango alors soki na ngambo mosusu bomoni ebebaki mais biso tozali kaka kokoba yango kaka kolamusa bayindo donc c'est pour vous dire ke bakoko bazali makasi bakoki kotika makambo oyo te ebeba mpona mokili oyo matondo tata lobola tokomi na suka tokotikela ndeko bendela tuna moko kasi
et moi mitune eza ebele bango kasi mbala ya nsima tokolobela mission ya koko Iyelipa. Koko Iyelipa azalaki nani, mission na ye ezalaki nini, eske azalaki kaka na kati ya kimbangu to azalaki incarné na molimo ya tata mokeli atindaki ye to azalaki kaka na molimo ya mvuluzi kimbangu. Matondo tozongisi bien koko tokomi na suka ya émission Congo ya sika. Vous remarquez des spectateurs tout ça va musala ndenge bozo komela biso na batisto tout ça sepela makasi na ba réaction na bino kasi bolimbisa mo muke botika mo muke ba comparaison toza biso so ndako moko bosangisa biso te bobundisa biso te botika tout ça eza important mingi to kima mo polémique to yambaki koko bola Nendi to soli masolo itali politique bobi mission Congo ya sika to de la politique pe to de la spiritualité to bebe spiritualité ya mboka biso elongo na prochainement to lobela isu to lobela sko bolamuki ya baindo po awa loko ezaki mission ya mboto ya mbabango to ngaki to sa mo introduction oyo to lobela pe no mo passer to sokola pe no bablon so ezaki na mtu ya biso po to kota sko po na tombola Congo ya sika. Koko le bani beaucoup zanango ya suka par rapport à émission moi synthèse matono mingi koko bendele biso to se prima makasi ndenge bobengaki biso awa na émission na bino Congo ya sika nde to kosengi pa bakoko na biso bapesa bino makambo likamba te bozali bilenge et belé bazozo makambo oyo sérieux bazomona ngo lokola ba aventure mais bino bozolekisa tango na bino penza ya kotuna biso mituna nzoka bozo gagner vraiment et pas na biso eloko te pour permettre kaka ketolekisa message bakoko na biso tomokimbango elongo na bango batala makambo na bino bozwa mapamboli na makoki na bino nde wana tokosenga lisusu epai ya bandeko baino bayeba kocomprendre makambo oyo de travers bameka kososola ke mposa na biso ozali tout simplement bolamusi baino donc tozoluka te eloko moko débat oboye te ngai lobola lilondo nazali na afrocentricité internationale lelo ezali ngomba oyo esangisi bato nyonso to bazobundela baino na mokili mobimba pas seulement en RDC donc tango tokokufa lelo mpona baye bazolanda nzela Congo nzela ya bokoko soki okufi lelo kanga na mutu na yo ete bakoko bakosambisa yo individuellement donc ndenge koyaki na mokili ndenge mpe okozonga yo moko chacun à son tour alors bakotuna motuna boye qu'est-ce que tu as fait de ta vie donc ekozala okomona na lisanga te en tout cas lobo alolingo na komona te afrocentricité e ya kosamba na ngai esika moko église des noirs okomona te lisanga église des noirs bundubi ya Congo okomona yango te donc c'est un problème individuel pa mate soko yebi makambo oyo bandi kosalela yango c'est kozali mopona bakoko bapona ki oyo ya kosalela yango tango yo kozonga na mokili ya molimo on va te poser la question de savoir qu'est-ce que toi tu as fait de ta vie osala kinini nesika totindaki po motu mwingi azali kobeba alors bayeba kangami na mangomba esali boye alobeli lingoma na biso boye alors na koliki ya tete biso tofingi awa tolobeli mabe te alors to se dédouaner to libérer l'esprit na biso totala plus yo moko individu osaleli bayindo nini wana ndi motuna tokoyangola to tondi bino botomi kimia ya bakoko ezala na bino bien matondo tata lobola pona lelo tosuki awa kasi tokosenga na bandeko baso o baza na posa ya kocontacter Congo ya sika baleka na kobenga biso numéro eza liboso ya etandoike na bango oyo pe aza na posa abenga tata lobola numéro pe eza na se ya etandoike na bino bakomi ngunza Thomas lobola numéro ne yango wana mais oyo eza pona kofinga te kobenga pona kobakisa maele pona kozwa conseil pona koluka moyen ya koatteindre Thomas bona boluka boyebi pona kotombola toujours religion ya biso mais kofinga te bolisi matondo mwana mboka bendele tomonani bongo mposo oyo ezali koya ngeza
obebisi motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni lapi ekomi talo awa na mboka kongo surtout na mboka lipopo